Kofi aza ko réanimer Davido. Davido za déjà musicien ou ya sila. Boyo kaka ni susu. Davido ba 2014 2016. Est-ce que ça Davido a qui lelo? Davido comme un produit expiré. Expiré. Kofi a pessié chance, a pessié le susu bomoi, a réanimé musicien. Les lots sont bosa koyoka Davido. Aza ko bota la façon Davido za ko mi aza ko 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 yemba na nzembo ya Kofi. Avec un zéro, parce que Azu Bomoi, vieux, a pesa kabatu vie, a pesipe Davido vie, a pesa fali, a pesipe Davido. Si ka e boza kolobake, baza ko yemba Davido, aza ko benga, aza moutumoko aza na réanimation, aza morne, fali a outi ko mi. Na kacha video oyo na zolo bela, le vrai papa yenga, moutu oyo aza ko détruire, aza sima ya ko ya destruction ya. Ya Didi Stone naza ko pesa la bino kombo na ye kaka na video oyo makambo ya Davido na Fally Ipupa ba featuring na bango na ko pesa la bino makambo nyonso ba detail na kacha video oyo bino ba boza na posa ya okende toujours ko soutenir fe de gola na Adidas bolanda video ti na suka po bozo ba matière na mtu na bino Gilma en tout cas to kota na kati kaka depuis un certain temps to moni Jalim Paka aleki na télévision a lobby ke Fally aza mwana mwasi a lobby ango to moni deja plus de 6 émissions bazo le kabaza ko attaquer Charlie Paka ko kebisae ba de telle chose mais moi en tout cas na si na sala ba vidéo plus de 10 ya ko prouver les compteurs ya ko prouver na bino la même chose que Fally pour passer une femme aza vrai véritable mwana mwasi comportement na wana za selonga comportement na na musique aza neti mwana mwasi place nyoso ya aza ko briller alinga kate mutu aza la wana kaka ye place aza ko tambola alinga kate mutu alika pe place wana soki oleki kaka babandi ko finga yo comportement ya mwana ya ki mwana mwasi ya boye yango naza ko benga ye papa eyinga bato bele bazolo ba makama papa inga mais en tout cas pona kota na détail wana na ngina pese la bino les musiciens les plus recherchés les plus côtoyés na Congo mutu oya ko tia discussion a pese nga ba preuve mutu abeti ba featuring ebele na 2023 Inosbi lelo encore aza ba bengie aza invité na jeux africains na clôture à jeux africains na niveau ya Accra place nini inospi azo kende ko representer Fally azo kende ko representer ba musicien yo so ba mimi mona ka kibangonde bango comme inospi za la ka internationalité inospi ya comme musicien mondial yango baza ko pona e ba place moko ya minene po kende ko representer Congo so ba represent ba mimi mutu lokola Fally azana comportement ya basi moye atele malokola mwana mubali kozala iko simba te ba nzembu pe ezalaka te ba nzembu ya Fally esile eyoka na kaisusu te mais bazmoni na Congo mutaza na musique oyo eza na ba critère ya ba afro critère ya ba musique internationale ba moni Inosbi camarade ya ba Rick Ross donc petit ba Rick Ross mbaza ko mona ye ke no le monsieur oyo batali nini CV na ye ba moni a fanda place moko na ba TI na ba Sean Paul na ba Akon atambola kana bango aliana bango mesa moko batali kaka ba resume ya Inosbi akendati na ba Hollywood le seul congolais akenda ko tem ko nini ko tia drapeau ya Congo na Hollywood eza Inosbi le seul musicien oyo a representa Congo sur l'échec international na ba Danemark depuis 2014 ba Norvège eza Inosbi le seul musicien oyo a bimisa album ba pesier trophée na niveau États-Unis eza Inosbi le seul musicien oyo azana ba vie ebele na nzembo moko azana ba vie ebele na Congo bazomo na kaka Inosbi le seul musicien oyo capable ya ko solola na ba mindele na ba anglophone sa kobeta mabaku na munoko eza kaka Inosbi côté musique côté organisation baza komona kaka c'est Inosbi mutu aza wana yango tomoni ba bengie na niveau ya Accra Ghana akene ko representer ba soi-disant musicien international mais ye comme à l'écart déjà de là on a comme musicien mondial yango to monier déjà na Accra Asia Kiti azo ke ne ko représenter musique na biso ya solo na ndenge ya urbaine
parce que bah oba beta ka musique urbaine na Congo bazalaka te à part inosmi fali azamu azako bamba musique ya urbaine azako meka na ye pour yemba ba reconnaître ye il faut yemba asala fit na mutu mususu yango bomonaka er bazako sala ba triage ba vrai chanteur bato bazako ba kumi mema bango moko bazomona inosmi côté urbaine bazako mona inosmi azana posa ya boostage te Azako yemba yemoko, azana posa ya autotune te, donc azan musicien complet. Par rapport à Fali, azan musicien, spo yemba musique ya bien ba yo kaye libanda, il faut ba yana kamura bazala, il faut ba buba bazala. Et puis soki azan yemoko, il faut autotune zala, po azan incapable ko ya ko interprete banzembo na ye. Incapable ko yemba banzembo, mungongo kuteza ya ko kauka, ayemba ka penda penza biente. Yango bomoni ba poni inosmi place wana. Alors soto zongi na makambu Charlie pakalobaki pona kolobaki Fali azalaka lokola mwana mwasi azana raison na ye par contre par preuve na loba par preuve soki boyoki nzembu mama yenga ezopesa education kufelo midi ayembeli vimu bimba donc ayembeli communauté ayembeli Afrique comment kozala comment ko éduquer bana comment ko contrôler comment ko gérer ba makambu ya bana mais ce total sika et tozo kota na ndenge ya crèche ndenge batu bazako memango omona kaka papa yenga ya solo eza Fali pupa ye mutu azana base ya ko détruire Didi Stone ye mutu azako sala moyenyo su Didi Stone azala impoli parce que mwana wana akoli na éducation ya bien mwana wana depuis ya kutana na Fali yango impolitesse bandaki depuis ba kutana na Fali kaka to komi ko reconnaître sous Didi Stone te. Fali azako utiliser Didi Stone pour na ko détruire papa na ye. Fali azako détruire Didi Stone pour na ko détruire carrière na ye moko parce que Didi Stone sikoyo bat ba komi ko mona impoli, ba komi ko mona arrogante, ba komi ko bat ba komi ko se personne na ye te. Bat ba zoe baté pourquoi? C'est grâce à ko depuis ya contact na ye na Fali nde makambo o izo ko mwana nde selon ngai ndenge na za ko tala makambo zo tamba na réseaux sociaux je pense que depuis babandi ko se côtoyer nde place oyo déséquilibre komi ko kota sika mutu oyo déjà herbe za ko sale la ko fiolo mi de ba émission ya koloba ke papa aza ko sala boye papa aza ko ko sale mwana na ye nzembo parce que boyebi koyeba boyebi koyoka nzembo te bozoyo kanzembo na esprit ya polémique boye kofi olomide era yemba ki elelo komba eza na Congo na nini na Congo era yemba ki affaire d'état komba eza na Congo era ba Félix wazika baza koyemba que demande le peuple baza koyemba pona makongo Congo eza na problème sika kofi olomide amoni ke communauté na biso eza na problème éducation ba mama ba komi mingi na ba téléphone ba komi ko bosa na devoir na bango ba komi ko bosa na droit na bango ya ko pesa devoir na bango avec les enfants baza ko bosa na ba baza ko bosa na obligation na bango ya ko éduquer bana ba mama ba komi distrait na ba téléphone yango ko fiolo midi notre légende notre initiateur éducation a pesi batu éducation na niveau ya nzembo ko fi a éduquer population azuita na ya kuedike masi paske nde musala na ye so devoir za kuedike masi ya kupesa plaisir na population alors comme bino bolizwa kama kambu gauche droite ba o baza kusala ba emission na tali ba basi moko boye ba fandi baza na Congo tamso bazolu kisape mikanda bazolu ka moyen ya kumata ya kende poto il faut ba ya kumake ko fiolo mide po falia pesa bango visa et puis batongo na zolo bango je pèse mes mots batongo bazako sala na ba chaîne ya Fali pupa a chaîne soki ya ba idol ba chaîne soki ya ba el Congo elengi soki Afrique elengi ba chaîne wana yango ba chaîne ya Fali pupa yango za na basi moko mi balé bazako ya pena balo ba bako ma baba na ko pesa ko fi ba valeur et baba ba komi ko dénigrer ko fi olomide un monsieur oboza ko dénigrer aza papa créateur ya Fali pupa bino ba idol ba Alexi soki ba Vladi ko Fali pupa obino boza ko adoré aza créateur ya Kofi Olomide boza ko adoré mwana ya Kofi Olomide bolinga te aza œuvre ya maboko ya Kofi Olomide Fali atika la jamais ko yemba ayaki na ye danseur Kofi a façonné ye a transformé ki danse na ye na kati ya nzembo
Par preuve, bande ko nanga bino ba Vladi ba ido boza ko yokanga. Par preuve. Ko fere anani na kina wera son. Wera bimisi ba Eva Fere, ba Héritier, ba Bill Clinton, ba Seleo, ba Serge Mabiala, ba Lacoste, ba ngot, ba tunyos boyebi. Moyembi azo bimisa ba yembi. Kofi olomide abimisi ba modogwa baramwa ba fala banani a créer fala commissaire chanteur a banani ba Gibson ba nani musus boebi baza ebele grand chanteur abanga ka ba grand chanteur ite Kofi olomide grand chanteur azo tia ba chanteur pembeni na e baza koyemba wera son grand chanteur azo zo ba chanteur pembeni na e baza koyemba fere gola lelo Azana malgré que Ferrari azaka ya wera mais azana bagrasha abangite atie na group bayemba baza ebele na kacha na kacha jet set wana bagrasha chanteur et pa ya Ferrari jota nabe okuta ba grasha chanteur baza wana baza ko tuta banzembo et pa ya Fali chanteur ni naza yango bomona ka group ya Fali moyen bimisa pe chanteur ezate parce que ye moko aza chanteur ete ba former ko former moyen former pe mutu ezate yango bomona ka bango tu bazaka ka wana kobina ezala na ta ba so mutu azolo bela makambo na ta oba akata ka loketu bien so bo bozi ambasi abinaka parce que preve ambasi ayaki na media ngi koyemba bomona ki ba resultat koyemba wana zaki biyembela Ezala ki biyembela ngana yele ngai kutu awa na ndenge na nga na leki kutu fali soki natali pe bien na leki fali na koyemba ngana za siki na leki fali na koyemba soto zupe na akoti studio nga pe na koti studio je pense que biso tuto kobimisa pe na makambu komona ke batu bele ba kosepela na makambu na nga parce que yanga kozala na autotunité yanga kozala original na koyemba bien koleka ye na koyana ba couleur ya ba madilu ba couleur ya ba ya ba chanteur ya danger na koyemba koleka fali je suis sûr et certain oya ko tia tembe ngana kosenga mbongo te toko takana studio ngana ya koti studio nga pe na koti studio oya koyemba nzembo ya bi ba pesa biso ta nzembo moko Ba pesa biso texte moko nzembo moko temba ngo marque moko na koyemba ngo bien koleka ye na za sirien certain na koyemba bien koleka ye sika mutu ana nde bozoya nga kwambire ba tunaleka mbonini papa bolo ba makambo lingi me kofiolo mida kutika na père spirituel père fondateur père créateur ya fali popa nzembo oyo boko décortiquer ngo na ndenge nyoso Boko mata, boko kita. Nzembo se bimi. Oya ko zwa, pari na ena kache edikasyon wana akozwa. Oya ko sambriye neti babasi yo baza ko sala, bako sambriye. Naringa ka basi mingi, na respecta ka basi ebele. Yango naringi na kota na makambu na bangote. Mesoki otali bango penza, eza basi yo. baza ko miluka, na rezoso. Si baza ko miluka. Eloko na kosenga na batu yo balinga ka kofiolo mide. Ba kofi file na ba kofi yete bozwa ba mama wana ba sere wana na mabete boko prane bango baza ko luka vi ba tebele na Congo po ba bima il faut ba finga il faut ba kotala pe place nini ba kubwa ka libanga mutu lokola kaka o ba kubwa kila soki za kofite e kozala inosbi ou bien fere gola e na ilichota nabe a part sa ba ko ba kosala ka lususu nini nde sika ba ibike ba soki ba sali fali akotia bango liso Fala kutia bango ka. Yango zomo na nabatu oyo doki batu bazako lala nzala. Mega tamusu ya malunga, mega ya malunga izate. Azako zwa tamusu de moto. Pua kende kosala emisyo kakawana. Emisyo fa zwa moto boye. Akiti ya zi koneksyo pua kende pisika azako fanda. Tamusu pio okebi pete azako tambola. Azako ya mutoki na se. Afandi boye mutu azako toka. Me azana kapasia kwa yako finga kufika ka boye. Parce que atali kamera azako tala tamusu ba fali ko pesa e visa o kende poto nde ba vi o bino bufandeli na Congo pona ko manke ba to respect a tout en espérant que fali ko sala boy qui vous a dit que azana monopole wana tamusu ko sala makalisu sute ba ko pesa ke su ba visa tamusu sute et puis na komi na likambo ya suka o bino bozolo bela makambo ya Davido aza produit moko boyaza comment expirer David aza musicien est-ce que botala makambo asali na musique ya kona Kofi muto a pesier moi poids David ya 2014 2015 est-ce que David ya kilelo David to zai koyoka
comme ko tian sembo na ba fait na ba YouTube yo sala 2 jours nano 1 million zate David to yebe ki kala isa David ali loté Kofi Kutu asali Kofi asali perte azwish azu kokozom lokola Davido atay na musique na ye isa ba perte monene Kofi asali siye azaki musicio ayebani me azako sila kaka boy Kofi ake kozwa ya pese mwa mupepe a popeye Poazwa mwa mupepe a reanime ye Mizisye mwa kwa zake azoke nena kukufa Kofi apesi reanimasyo a reanime mutu Lelo poko miko lobe Sika lelo angi kosala fit na fali E mutu doje eza mutu mwa kwa kukufa Kofali ye poko vye mwa kwa mibenga deja ebembe Se so le demor ne ba mor bazako kene kosala meziki Bako bimise loko ninya makazi Fali ye mwa kwa loba azale neti ebembe Bazako bako zere neti akufa Sika nani yo soki Davido, yepe aza mizisye moko boye yoka na kaisusu te, aza mizisye moko boye produit fini. Eloko ninyo grave de bako bimisa, ataso bandiko lobe, eloko ninyo grave bako bimisa. Eloko Kofi asali apesi reanimasyon. So yole loto zo lobe la Davido, se paske Kofi apesi ye mwa chance, apesi ye vi. Non tu nabino gilimas, ona loba kite, ngana loba kama kambuna tina. Donke awa, bozo angana esprit ya mabete, bozo angana esprit ya bie, baya... Émission Ezakoya, Nazako décortiquer Makambo Ebele dans une prochaine émission. Bon, restez toujours à l'écoute. Appelez.